Mbote na moto nyonso oyo akoyoka message oyo. Nalingi ko informer bandeko na ngai nyonso oyo baza na mboka Orem ete ngai lelo naza kotombe victime ya mwana mwasi moko na nkombo ya Fanny la japonaise oyo bato mingi oyo bayebi. Azalaki mwasi oyo nandaki kovanda na ye. Navandi na ye mikolo ebele na kobela na ngai nde naye ko retrouver que aza mwasi moko aza na misala mabe et puis aza na ba problème moko très serieux na vie na ye. Azali kopesa information na moto nyonso ayebi mwana mwasi oyo asala attention, asala attention. Abimi na biso mingi. Azalaki mwasi ya Jean-Marie Lukomo mpe na Roger Batu. Après aye kokoma lisusu na ngai atumeli ngai ba aventure oyo naye ko decouvrir que lelo nako tomber victime ya maladi à cause ya mwana mwasi oyo. Oyo nyonso ayebi ye asala keba et puis akebisa baninga mosusu oyo batikali.